Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpo na kolanda émission Tolobela Mboka Congo. Na yango, bandeko balandi émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino, mpe etika ete kimia ya Nzambe Tata ingela o mabota ma bino. Merci encore une fois na baabonnés na biso ya Océan du Congo. Bocontinue kos'abonner massivement na chaîne na bino ya Libération, bokozalaka déçus te. Mpe matondo bakomela bino bato bozwaka libaku ya kolanda émission du début jusqu'à la fin. Tika Nzambe ya lola aleka vraiment na kozongisela bino mpe na bino bandeko ba biso, excuse, oyo bopesaka mpenza litoi na bino mpe koliker baémission, kopartager, kotia basuggestion, bacommentaire mpe baj'aime na bino. Nzambe apambola bino, bandeko balandi. Awa ezali esika oyo toanalizaka ensemble, ezali esika oyo mpenza tolobaka na ntina Congo, ezali esika oyo tozomobiliser, tozosensibiliser, tozosala éveil patriotique, ezali esika oyo toconscientisaka, ezali esika oyo tozosensibiliser, ezali esika oyo tozolongola peuple congolais na bolema mpe kotia pole kati na moto ya peuple congolais. Ezali esika oyo tolobaka biso na bino na ntina ya makambo etali ekolo ya biso Congo. Bandeko balandi, ekolo ya biso ezali na problème, ekolo ya biso ezali na problème bobele moko ya occupation. Ngai na yo tobeta ntembe te, mpo ete bomoni molongo mobimba bakolobela bobele Congo, mpe bato bakomi komituna yango: peuple oyo bazalaka mpenza to bazalaka te? Pamba te lolenge na biso moko ezaleli ekopesa ata bandeko mosusu ntina te ke bapusana pembeni na biso basunga yo. Pamba te bino bato ya mayele boloba na lokota ya français: "La charité bien ordonnée commence par soi-même." Donc bolingo ya mboka esengeli nano biso mo bakongomani tomona yango. Mama Jawa, asalamu alaikum na bamusulman na ngai. Donc mpo bato mosusu baya kopesa biso maboko, esengeli bamona lolenge kani bakongomani bakobunda. Mokomona bakongomani bali bobele ntango ya na mituna: soki tosangisi misolo, tokopesa na nani? Mpo ete bato bayiba biso, bato balia biso, ekokóma ya moto. Kasi ntango toyali no ntango na mituna, tokozwa biyano. Moto soki atuni motuna, bapesi ye eyano esengeli asala. Me biso totunaka mituna te mpona kozwa biyano, tokomikotisa nde na kati ya mobungi mpo ete tosala mosala ya biso malamu te. Pamba te ekolo ya biso Kongo eli na posa ya biso bonso, eyali na biso bonso tomisala makasi na biso. Kasi lelo baninga mosusu bakolelisa baninga, lelo baninga mosusu bapesi baninga mpasi, baninga bazwi ba AVC, bakufi, bakoti na mabele likolo ya baninga mosusu, mpo alobi te moto oyo te moto akokaki kosala makambo ya boye. Alobi ndeko toyaki na ye nde boye na kokamwa, mpe ndeko asimbi nzela akei mana na ngai na États-Unis d'Amérique. Oyo pasi mpe mawa ekipe mpola te. États-Unis d'Amérique, bakongomani, botala bisika bizalaki ya babopeto, bisika bya malamu. Bato moko songolo bamikangi yango, bakomisi yango ya bango. Atako mpe motema mabe yango ezalaka, ata mpe ko tomilinganaka te, atako tomilinganaka te, atako toali banyama lokola toali loposo moindo, mindo babiso mikota na mitema, toali bato na maseke. Kasi vraiment, na mboka nini yango ekolo moto soki aye azwi kaka kanza, atie esika, alobi awa ekomi ya ngai, mobeko mwali te, leta moyini, leta assassin akosala eloko te? Tolanda na mwana mobali oyo na émission na ye. Introduction wana nde elelisaki nga yango. Nalobi toyoka nano bongo bakongomani, to analyse biso na bino. Ça nous dérange déjà, c'est l'histoire qui fait que ça puisse nous déranger. Histoire na biso ezopermettre biso te tozala na confiance na mutualisation policière oyo tozolinga kosala. Par exemple, na Rwanda, Rwanda asali badésolation ebele na kati ya mboka na biso. Je vous informe, étant journaliste de formation, totravaille batemps ebele, il y a des décennies. Toyebi ke babase arrière ya baforce négative ebele na mboka na biso, base arrière na bango ezalaki Rwanda. Rwanda jusqu'à présent même à reconnaître badésolation asali na mboka na biso te. Il n'y a jamais eu justice sur badésolation na basang oyo écoulé à cause du Rwanda, de l'implication du Rwanda dans notre pays. Nayebi so esprit nyonso, esprit de bonne conscience na patriotisme, ekoki kozala na confiance na baopération oyo président Félix aengage biso nango te na Rwanda, na Uganda. Okanisi Noël Tshiani aza liboma, Martin Fayulu aza liboma, ndeko wana aza liboma, Papi Mbao aza liboma? Tout ce que nous faisons, c'est parce qu'on n'aime pas Félix? Non, nous défendons notre pays. Le Rwanda lelo, qui pense que Rwanda, la présence policière rwandaise wana, ce sera réellement bapolicier, bato bakozala na groupe ya bato wana? Lorsque vous me parlez de l'allocution ya général oyo olobi awa, lorsque balobi ke Rwanda koinstalle base, nani akocontrôle base wana ya Rwanda? Alain Foka asalaki biso rapport nanu kaka ya eloko moko minière kuna na Est ya Baaméricain, oyo même mokanda euti na présidence, baya mpo basala contrôle, baboyaki bato wana bakota. Quelle autorité gouverneur provincial na biso akozala nango, to baautorité ya Kinshasa bazala nango kosala contrôle sur le Rwanda? Toyebi ke na relations internationales, nayoki bato ebele bazoévoke makambo ya relation internationale awa. Nous tous, on a fait la politique étrangère, toyekoli relation internationale, c'est notre matière. Na relations internationales, kosala babiloko oyo bolobi awa, mutualisation ya baforce, oui, eza normal, mais vous le faites avec qui? Nde place problème ezo se poser. Okanisi so tosalaki eloko oyo, par exemple na police angolaise to police ya Congo Braza to na police moko boye peut-être ya Kenya, tolinga tozala na bainquiétude oyo toza nango lelo? Débat eza nde Rwanda. Nga nalobi l'histoire nde ezopesa inquiétude oyo toza nango. Population congolaise dans sa majorité aza na doute, même bato baza na camp ya pouvoir. L'autre fois, j'ai suivi l'honorable député Nembalemba, alobi yango ke en tout cas il est de l'Union sacrée, mais na makambo oyo ozotala, lorsque vous faites ba, c'est comme si vous êtes des super intelligents, or vous êtes nuls. On vous suit, vous êtes nuls, donc en profondeur te. Oh, S'il vous plaît. On ne parle pas d'être, on parle de son allocution. On parle de ce qu'il a dit. Il est votre député de l'Union sacrée. Elle a koyisaki Mabunda, babingaki kuna na kati. On comprend, nga na considéré maloba Molaire koleka yo, parce que ye officiellement aza. Bandeko na ngai, nini tokoki koloba, lolenge nini tokoki kosala mpo awa toanalizaka? Natikaka mwa ntango, naza kotika mwa ntango mpo ete baninga mosusu baloba. Bandeko na ngai, botala nanu bato wana babebisi esika ya bato, bakolakisa na Bakongomani ke Bakongomani botumba mituka yango te. Ntango bokomona moto moko akosala eloloko, matoi mangongi, ye akomisi ekolo lokola ya ye. Bobeti mbela, bato bakoki koya koloba na bango, balobi te. Me bino bozwa moto, botia biloko wana mizika pamba tieli bobele mbongo na biso, bakoexploite biso. Lelo RAM akomi lokola moto mosusu na kati ya batelefone ba bato. Soki okotala crédit na yo, okomona RAM atelemi. Bato misusu bakomi koboya kotia crédit, bakomi na baautre réseau. Mpo na nini? Mpo Congolais ali na eloko ya ye moko te. Sikoyo souci na biso ezali nini? Tose développe. Mokonzi na ngai na Angleterre, tose développe. Bandeko na ngai, bo tokose développe ndenge nini, ndeko na ngai, ntango biso toali na kati ya jungle, ntango yo na ngai bakangi biso, babaki biso na ekulusu, ntango yo na ngai baye koenvahir biso, ndenge bino bolobaka na lokota eli français, ntango yo na ngai bakomisi biso banyama sous-titre ya moto moko boye oyo aza ata na mpema ya kotelema ngai na yo te liboso? Me ye abimi kanza. Toyutaki koloba na ntina ya lisukulu ya Kagame oyo alobaki, tomoni atako bato moko te bakozongisela Kagame. Biso tokotelema, tolobi tosangisela bino maboko mpo tosala opération Jeanne d'Arc. Bandeko na ngai, tosauve ekolo wa biso. Mama akobela ye, bakobenda mama ngambo na ngambo ye. Totelema biso na bino. Bandeko balandi, nini ekosala biso mpenza mpo tosi totalani? Bandeko na ngai, nga ntango nayaka liboso, nayaka kolobela Bacongolais conscient. Ntango nayaka liboso, nayaka kolobela baadepte ya Nzambe, bato oyo balela kobanga Nzambe. Nayaka epai ya bato oyo ntango akokende, akwei, apopoli mabele, azongi na solo. Kasi nayaki epai babete tacheté te. Papa na ngai G3 na Autriche ayebi likambo na akoloba, apôtre Dudu ayebi yango. Bandeko na ngai bayike bachrétien bayebi likambo na akoloba, mpe bato na milimo bayebi. Ndeko na ngai, oyebi soki moto oyo wuta epai ya tata aleka na nzela ya élection, aza bête tacheté. Ndeko na ngai, kosazarde te, elembo na ye wana ekoganga. Moto ali na tache wuta maponami, ata azali moklisto, misala mya ye mikozala mya Satana, bakobengise na mabele. Et puis bato wana baza mpe na liboke, batiaka bango esika. Nzambe Tata ayebi lolenge nini autilisaka bato ya bongo. Kasi bato bali babete pire, ndeko na ngai, bali mpe na lolenge mosusu. Sikoyo biso toyaka koganga bisika ya babrebis égarées ya Israel, babete pire oyo bato mabe baenvahir bango. Ye soki ayoki mongongo, ekosimba ye ntina baentrailles na ye. Lolenge Marie na zemi akokende kotala ndeko na Elizabeth mpe bana na bana milimo misepelani. Ndenge ngai mpe nayaka kobeta bisika oyo bana na tata baali bamiyokana, tobima, tosimbana liboko na liboko, tokende mpo ete bazali Kongomani nyonso ta kolibérer ekolo kaka oyo aponama, oyo aza vaillant héros uta libumu ya mama na ye, oyo aza guerrier nde ya koyoka bisika azali, makili ekobenda ye, makili ekobenda ye ti akoya. Mpo ete ngai bisika nautaki, moto ayebaki te, me lokola azalaki kati na bilaka ya kosauver Congo, makili ebendi, ebendi ti ekitisi ngai. Lelo tokutani na bino mpo tosola likambo etali République démocratique du Congo. Bandeko na ngai, Congo eza envahi. Congo tozokabola yango, me bato bazwi Congo baleki biso na pema. Biso tokoki kopema Congo ya malamu te. Ndeko na nga, tokolala na pusa kuna, tokolia na katela ngai, tokotambola na pesa ngai biloko wana misato. Est-ce ekoki kozala eloko oyo moto avivre nango? To analyse nano. Katela ngai, pusana kuna, pesa ngai biloko wana misato, ekoki ezala na vie ya moto? Bacongolais bakobika na biloko na misato, me toyei liboso mpona kodénoncer bainsanité. Toyei koloba tout ce que les gens disent tout bas, mpo ete biso na bino totala na ntoku na ntoku, tosimba liboko na liboko, tosangisa mayele mpe makanisi, tolongwa na esika oyo toali. Tokobika te. Peuple ya bolema Congolais akotala mpasi te, akomi na ngambo ya bayini, na ngambo ya baloki. Congolais alobelani ya misolo. Bandeko na ngai, likambo bokoyoka ekondongo epai na bino kuna, mwa mozindo nango nabanzi nayebisaka bino nabi misolo ekoya na poto ya kosakana te mpona kopanza bino. Bokeba, bandeko ya Félix oyo bayaki ya lokola baconseiller, souci na bango ezali badéstabiliser combat. Mission ya Félix ezalaki kolakisa na molongo ete ye balingi ye, parce que lui, il était combattant na bino elongo. Donc ntango un combattant azwi, cela veut dire botriomphe. Na ozongisa bino na Genève, Genèse plutôt, mpo boyeba eloko. Ntango batie combattant, ça veut dire bino nyonso na combat na bino botriomphe. Cela veut dire mboka ebongi, parce que bolingaki combattant azala mpo bozwa change. Or natiaki likambo ya mingimingi, nayebi te, naotuna motuna mingimingi, azoyanola Judeka adorateur misapo électrique. Tielanga réponse oyo. Jima soki jimaji, soki babengaki jimaji, Félix azalaki nani epai na bino? Félix était kaye mpe azalaki deuxième bord na biso, candidat na biso ya FCC, candidat bis. Mingimingi, Félix azalaki nani epai na bino? Félix était kaye mpe azalaki deuxième bord na biso, candidat na biso ya FCC, candidat bis. Bandeko na ngai, Mvuluzi Kimbangu azongi na mabele. Kimbangu Mvuluzi, totombola ye wana, ye kosala mosala. Ndeko na ngai, Félix molongo mobimba bamoni ke e abandaki kokosa na ye, balingaki ye te. Alobi: "Nayebi badiaspora bakinois, na okoka bango te, me nazonga vers badiaspora." Nini ezosalama, bandeko na ngai? Nde nalobaki wana, baconseiller ya Félix basanganaki mpo bacombattre makambo etali musique. Bayokanaki bakutana, mais ya des musiciens conscients baboyi kokota na baréunion na nde. Omoni échec na bango, mbongo etourne na poto, bazwa bana poto ya nzala, bana poto bainconscient, bana poto basalaka te, batangi te, bazalaki mpe bachecoulaire, balekeli ngala. Mundele achange jeu. Bapion ya Félix, bapion ya Barwandais, baoyo bakota na ndenge ya mabe, nde omoni bazongiseli bango coop. Sikoyo balingaki mpe bacorrompre Bacongolais conscient. Sikoyo bazoyeba te ndeni bakokota. Ndeko na ngai, nazopose bino motuna mpo awa natiaka bapoint. Moto avandaka na Poto ayaka kozwa salaire na Kinshasa, bomeka no koyebisanga, eh? Botuna ndeko na bino Babe Masombo, mwasi na ayaki kozwa 10 000 bala, baa na conflit. Mwasi na ayaki kozwa 10 000 $ awa, apesi ye 2 000 $, ameli ye 8 000. Baa na dossier bango na mwasi ne. Bobotune mwasi wana asalaka nini oyo 10 000 ezobima? Bango bavanda na Poto. Yo oza combattant, ozobundela mboka. Mwasi ya Babe Masombo aye Kinshasa, azwi 10 000 balles. Nani apesi ye? Mosala nini azosala oyo baye kofute 10 000 $ awa? Et frères et sœurs congolais sont sérieux. Ah, eza to analyser. Mwasi mpe aye, apesi ye 2000, ameli ye 8000. Sikoyo boyebisa ngai, moto avandaka na Poto azoya kozwa salaire na Congo, na Afrique, boyebisa ngai, moto wana azoteka nini? Bapetits baoteka nini? Bavieux baoteka nini? Boteka nini? Bomeka koyebisa, boteka nini? Mbongo boya kozwa a na source. Biso kutu liboko, biso bato tozali ya totalaka. Mama Dolo, bonane yango, JKM mana na nga kundia liboko eza kaka na se. Pusa kuna, katelanga, pesanga biso oyo. Me bino bobunda kuna, bakombo na bino eza na liste noire. Me basi na bino, bino moko boye a na Kinchoki, bozwi basalaire, bozongi nango. Eloni boteka ko bandeko, boteka mabele, botekela Barwandais. Totika bino te, tolandela bino moko moko, tozwa balivre na bino, tozwa bino na baplace oyo bokitela. Tozwi deya siège ya Brazzaville. Ndeko okendaka Braza, tokutana nao na Braza. Totika bino te, bokotrahir biso bongo te. On ne peut pas accepter à tout moment trahison wana. Toke toya bana na bilaka te, la toza bana Nzambe te te. Ya sikoyo otie, totie litie, lilie litie te, lilie te. Obomi Kongo, biso tobomi yo. Oteki Kongo, biso mpe tokoteko. Manœuvre, bandeko na nga, toanalyse. Pays parti est envahi, tosouffrir, tosouffrir. Kalala ake mobesu na otala boye, kalala tosoli na ye na ECD to ya marche. Mais non, molimo ya kalala ya na kimia te. Bonane lelo mwasi akalala olelala bana 4. Soki papa azalaki, alingaki ata tambola litengo litengo, asengi asengi ndenge kaka tosengaka bana balata ta. Nani azokoteze mpona bana Kalala bongo, bana Rosi bongo, bana ya Kapangala, bana Chebeya? Droit de l'homme esala nango eloko te. Ebemba mutu pendant 11 ans emonani. Nani azosambela bango? Les Congolais, pourquoi nous sommes méchants? Nani azosamba makila wana ezoganga te? Bandeko na nga, baviol combien na Est? Mama akufi, mwana omela libele. Oh, quelle criminalité! Je ne peux pas accepter. Je suis la femme noire, je dois mourir pour mon pays. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Tokovaincre méchanceté oyo. La croix est devant moi, je ne peux plus reculer. Tuez-moi si vous voulez. Makila lange ekoganga ya bele egangaki. Kayen okozala katangatanga, héros vagabond na mboka na biso Kongo. Moto akosakana na Kongo te. Mboka ezaka na bowumbu. Analysons. Nazotikala nga moke moke. Bandeko na nga na Autriche, bandeko na nga na Australie, Désiré Botuna na mama Elizabeth Botuna. Ah, JKM, le number one océan de la presse congolaise. Oscar na ngai, nazolela na mai ya miso. Mana na ngai, nalobaki likambo ya Kongo, nakolela te. Mama Pierrette, mama na ngai na Suisse. Ah Jésus, comment les Congolais! Ça, c'est la méchanceté. Quelle méchanceté, quelle méchanceté, quelle méchanceté! Pourquoi tant de haine, peuple congolais? Mboka na ngai na yo ebebi. Bato moko be baye, bapanzi bilanga na biso, bakoti, baboyi tolia, baboyi tomela mai. Ndeko na ngai ya mwasi congolaise, babwaki basoso akabuya. L'homme puissant, soki nini wana ezali, botya nanu video ya pasi mpe ya mawa. Mwana mwasi wana bayokaki basoso epola. Ndeko na ngai, biloko bakopesa Bacongolais bakolia, tala niveau baréduire biso. Tala niveau bakomisi Congolais, tala place oyo Congolais akomi, ndeko na nga, avec plus de 63 minerais. Ndeko na nga, nous sommes un pays vaste, riche, immense richesse. Soki Brasilia kaka poumon wana ezolesa yango, ebongo forêt équatoriale ekoki olesa biso te? Toa na bateau de pêche te. Est-ce ngai no tokoki kowela bambisi oyo? Biso toa na mabongo, toa na bamboto, bamonganza na fleuve na biso ekopesa mai, océan ekopesa biso mai, mer na biso ekopesa mai. Toa na bafleuve, toza na bibale mingala nyonso mine, ndeko na nga. Kasi tala, tokolia tompiopiodi, basoweya nyango bakopesa biso biloko ya kodefaka nde pa bapaya bao bakobeta formole, bakobeta formole. Otie bo eloko ekomi vert, mais Congolais ali alobi naza na choix te. Congolais monoko na ye eyebi su gulu otela biloko te. Ndeko na nga Anita Babe, ifoku yo moto nga moto okoki kozala mite ya mabe boye. Bacongolais, mpo na nini biso moko tokoki kotala mpasi te? Ndeko na ngai, ndeko na yo, so nalakisi bino bisika mosusu bandeko na bino bakokota kolia. Ndeko na ngai, okolala ponge te. Biloko mosusu tokoboya. Congolais ana goût te. Congolais akolia, alobi nzala eleki, tika nalia. Bandeko na ngai, Congolais ayebi nde baponaka esu biloko te. Eloko nyonso ekomei na mesa, Congolais akolia na bempolu. Ndeko na ngai, bambiso epola wuta na botama na mwa tata na ngai na mama na ngai, nayebi te na mipimi kolia mpo na nini. Okotala bakoteka mbisi bempumbulu. Ndeko na ngai, mbisi wana okotia ekomonana ndeni? Mais mama akosomba bempumbulu wana, batie bempumbulu wana, mama na akosomba mwa 500 fois, mwa 1000 fois, abwaka na tomate mbele mpo l'essentiel bana balia, alobi bakota zongo. Ndeko, ntango bomaudire Congo, que Dieu vous maudisse. Nzamba Jean de Dieu Mwambi Kadima Mulaya le messager, Nzamba Mvuluzi Kimbangu amaudire bino, bozala na kimia te, tourment ezala partage ya bavie na bino. Il est le fait dévorant, adévorer bino. Mboka ezokufa, nzela ezali te. Elubela ya bamvulu ezobeta, nzela ezali te. Bato bakobima makolo, bakozonga makolo. Transport, tala motuya. Soki oza na 10 000 te, okokoma Lemba Victoire te. Okozwa ndenge nini? Mpo soki olobi ozwa transport, ekosimba te, okokatakata. Soki olobi ozwa moto, bana moto 3000, 4000. Donc moto akolia te, mais po alongwa Matete akoma ville, alongwa Kingasani akoma ville, c'est tout un processus, parce que banzela nyonso eza ya kobeba, baembouteillage banini. Bato bakoma osala korta lokola moto akokende Angola, akosala korta. Tokomi korta korta, mais moto wana mboka ne aza à l'aise te. Ebongo ndeko na ngai, os'associer na Barwandais. Congolais, analysons, mon frère. Congolais, oza race nini? Nani yango asala yo motema mabe oyo oza nango ya lolenge nini? Ndeko na ngai, soki bapesi yo 10 000, ekochanger na nini? Lokola eza mbongo ya mabe, okolia yango, okoyeba te. Mbongo bamonelaka mpasi oyo moto asali, atoki, obimi 4 heures du matin, ndenge baoscar bakobimaka 4 heures kaka. Merde, ala boulot, mare tobenga na heure moko kutulu kutulu kutu 20 heures azongi, aza kasa, alambi monteke, alali, asukoli mai ya moto. Mbongo wana okolia yango na esengo. Mais oyo bakokabelo ya pasi te, ovandi, bafutelo avion ndeka likolo, moko mosusu crash ekosalamela bino. Ama boyei ya Félix na osukisalanga bato bakufi boni? Tosala bilan. Mame akupela este, crash avion, bato wana bakataka bango mike mike na Barwandais, esalaka souci te. Baviole wana esalaka souci te. Bavideo bino bolakisaka biso esalaka bino souci te. Ndeko no ya mwasi oyo okotala tout à l'heure, basoso bempolu, bandeko baninga babwaki ye, alingi mpe balandeli ye mpe bafilmer ye. Quel ridicule! Femme zaïroise oyo mutu to awela Congolais, omwasi to azala besoin bala ye, mindele ye banini ye bakowela bino Bacongolais mpo bayebi vous êtes beau, pays riche, mpe bayebi biso le corbeau, le renard, mpo tokabwana. Batendance politique ekobima biso na nini? O nga naza Moluba, na kosoutenir Félix oa malheureux. Regarde aujourd'hui les Baluba, vous êtes ridicule. De Moluba oyo akosupporte Félix atikali Moluba ya chanana, Moluba vraiment ya chanana mafi to Mokongo to Mongala to Moswahili oyo akosoutenir Félix, moto ekosala te, moto eboma. Parce que aujourd'hui, soki ya solo bato balingaka Félix, esengeli lelo toyebisa ya démissionner, esengeli lelo toloba na Félix alongwa na mboka, parce que c'est le chaos, c'est la honte. Soki olingaka moninga, il faut pesa etoli ya malonga. Nga ndenge nazalaka na mama Dolo na Suisse, soki abenga likambo ya bien te, na koyebisa ye. Ndenge nazalaka na petite sœur propre, ye nabatelaki ye na France, ndenge atindelaki mama na ngai nyonso alite mwa bilamba, nakobenge petit na ngai: tala, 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 tokoche master na ngai eza ndeni mama wani. Nakoyebisa mana na ngai, tokosola na mama Pierrette Nkana na ngai, nakosola na bakoka Lumumba, bana Nzeza Landu. Mama na ngai Eugénie, osala ngai mo babien babonane yango, tokosola kitoko, parce que toza bafrère. Soki moto ya mabe aye po atrahir ngai, na koexpliquer ye, nayoka ye, et puis nasala. Mais bino bosala biso mabe. Que Dieu vous bénisse. Awa natiki na nga, mpo awa moyen nakota mpena te. Nde tozalaka na ezwi ezwi awa, ezali tozo analyse noki te. Bozanga esika kotia vraiment malobo mboka bino, bacommentaire totala kaka. Mais attention, parce que mabe ekomeli bino na poto. Ndeko, kosalaka na bango débat te. Soki oyoka moto alingai biso tondima Félix aza bien, longwa place wana, mpo ye aya koboma olobi. Et puis bokima bango liste na kotanga yango na mikolo miza koya, mpo naza nango. Mais boyebaka nzela Braza, tokopekisa bino yango, mpo bokuta biso mpenza na Braza. Baguerrier toali bana Sankara, toza kuna, bokokutana na biso. Tosi toidentifie place bokitelaka, boyebaka tokokutana na bino. Merci, Nzambe apambola bino encore. Babrazavillois, nous sommes ensemble. Botelemaka bongo, bosillonne endroit na bomoni bango fiakula. Opération Jeanne d'Arc, sauvons le Congo partout tozali. Merci na Kabuya, l'homme puissant, ne change pas, l'équipe qui gagne. Merci na JDK, adorateur misape électrique. Merci na Pape J, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Parabe Miso Babiso. Merci na mon ami de tous les temps, Gino Loswa, Mamour d'Angola, la Mokiteno, Florence Batondo Mido, Bapora Menta Angola, no bon Dieu, Botard de Bono, et la émission kokomela bino, Banakin, pétition, ezolekana, signé, yebisa moninga, lobani pétition wana, soki omoni yango, signé yango, eza mpona basoda ugandais oyo bakoti na mboka na biso. Pétition ya Lumumba, bocontinue, tokoloba, tokobela. Me awa biso na bino totombola mongongo, Kongo ezonga mobimba, ye biso nyonso dala peo. Soki Yesu aye te, tokobeta moto nyonso oyo akotelema mabe na Kongo fimbo. Que Dieu nous bénisse.